Aiwe esa é a música angolana de Cabinda Kunene, Uso Povo, uma só nação. Atumbanela, tumbanela, tumbanela, atumbanela, tumbanela, tumbanela, ayaya manyolwe, tumbanela, ayaya manyolwe, tumbanela, aquela menina é bonita, tumbanela, aquela moça é bonita, tumbanela, Belangeteia é bonita, tumbanela, quando ela falava meu amore, quando ela falava te amo, sim, mal que tu me presta dinheiro pra comprar soi-disant, c'est-à-dire que oui valise, n'a pas contenir à bilamba, n'a pas jeep, tu vis coquette, tu maman minene, dis le maman tu vis coquette dans la table, on a fait une nuance. Tu invité, tu voyais pas se présenter, pas moi parce que je me suis déjà les graves émissions, ils avaient pas les bourses, ils me sont battus à la ville déjà, pourquoi ça me t'a volé ça il faut y avoir vraiment ya biso ya YouTube tokobanda awa ngape ndeko na bino qui vient pendant l'Ekechu o ba tout kotala ka Congo Liziba TV bolinga biso o côté toujours kotala la chaîne na biso o to salona ba veve na biso za pasi moi que maman za ba pasi parce que le nyama wa stress ba li bilo pour la bango que to tala ti vraiment tokoyeba to banda na maman o se présenter ba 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 ozana ni pardon beaucoup banda na ba maman na su OK maman Combo, maman makasi pour te cheval. Maman Charlotte. Moi c'est à papa chef. Maman Charlotte, moi c'est à papa chef. Maman Rose, moi c'est à Doudou Ngafura. Maman Rose, moi c'est à Doudou Ngafura. Maman Do, veuve sans souci. Maman Do, veuve sans souci. Nga, Coco Bipotele, veuve Chico Poulolo. Voilà, Coco Bipotele, veuve Chico Poulolo. Voilà, tout ça, papa Ndoukoli. Voilà, tout ça, les autres, tout le monde dit, ici, dans les réseaux sociaux, les internet, on a mis sur peut-être, oyo a juste soi-disant bilamba na bino auto minute ba audio et bimi bloc de minute c'est parce que vous avez vraiment pas na maman ma parce que yom to pesa ki so benga ki so de comment vous allez. Merci na bino bambote na bino nyonso. Alors toza lokola oui veuve oyo tozaki bato oyo mama na tindela bakoli lokola oui veuve na mwana na biso nani mwana nkombo ete makasuki de la paix. Alors na oui veuve wana bomoni biso toza 5 mwasa mundweri mwana beli akena ino hôpital o mwasa mundweri pazali mwasi ya Dadi Kambala azui mwa retard parce que zana mwana muke faut s'occuper na ba embouteillage lelo rentrée scolaire donc azui mwa retard mais azana nzela azoya donc ça lokola batu mibale ndi bazangi 3 na kati na ya Lisala Ngomba ye aza actrice ya théâtre ça théâtre donc azoki engagement ya tournage moko boye mais ba image na ye eza déjà na kati ba osangisaka bomona. Alors et zalaki le 23 décembre kokota benginga coquette a benginga ayebisinga lobi mama dona zana koli moko awa mais na koluka na benga bino dimanche eza dimanche poto kabula moi secret to sola ili sole suka kiwana coquette nga na yebi coquette aza actrice na biso ya théâtre aya kosala émission na nga po ezalaki 11 ans ya sans souci na 13 ans ya madilo nde nasalaki na ye émission nasalaki na ye nyonso mibale à la fois tosali émission bon bato kaka nde batalaka ta mosusu yango na mona coquette abi koli banda le 23 décembre coquette abenganga lisusu te oui na 2020 coquette abenganga lisusu te nayebisi mpe baninga ntango tokutani nayebisi koko coquette abengaki bino natuni zize coquette abengaki natuni tuni oyo abengi te alors
na vana na wana yebi ata mususu ayoka ki sango me emiyela kite koyeba pe kolia on ayeba ete eza nini eza mbongo to nini wana pe na yebi te na benga ye pe lisusu te na zelaki yende mutu ayebisinga ye fo rappeler nga lisusu alors abenga nga te ti tokomi na février awa semaine okaka oyo uti kosila oyo nde namonaki mama moko na poto abengi na France abengi ngai alobi mama do olimbisa ngai natindelaki bino bakoli epa coquette est-ce que ozwaki na bakoli ngabi nayebaka coquette abenganga le 23 décembre mama na bi bon bakoli ekomaki le 22 ngabi abenganga le 23 ayebisinga bakoli ezali awa me na kobenga bino tokabola mwa secret mais abenganga lisusu te ngapi natika parce que nayebi makamongo te ye mtunde abengaki il fallait rappeler mais rappelaki te bon maman na obengo lisusu plus tard eleki 2 jours maman na abenga lisusu ayebisinga mama do coquette alobi bakoli ezali boluka abobenga ye nazwi téléphone na benga ye coquette mama moko abengi biso na poto alobi abengi nga alobi ke bakoli eza epa na yo boye oh mama nga nabelaki yango moni ke nini moyezi te me bakoli wana eza epa leki na ngai na nini na luozi na veni luozi leki na nga komona ye Lolita alors natina ye mwana na nga ya mwasi akende ntango ake akomi na luozi onde a 32 awa te na matonge boye na boye vraiment moi ba complication ezalaki bazoyeba numéro yango bien te wana mois ya décembre te car semaine passée awa semaine passée quand na février bon malgré amona ye ndako yango me ndako ekangama mutu aza te mwana zongi mais na informaki baninga na nga baveve ngani napesi adresse epa baveve nyonso ntango na ye kobenga veve ya dadi mpona pesa ye adresse nde alobi ote nga koketa yela ye nga koli moko ye mo mutu ye otikela nga me ezalaki ya kofungwama kaka natiki atiki te ndenge ainforme nga wana natunaki te soki apesa ye na janvier soki na décembre wana natuna te nayebisi mais pourquoi yo nandimi teke na décembre parce que nga na gisele tozalaki le 27 décembre mpo tozala na réunion moko ya basa baartiste comédien tozalaki le 27 nde na informaki bango soki coquette abengi bino wana tozalaka le 27 décembre nandimi teke ezali na décembre zela bite nga ye kotikelanga mais ezalaki akofungwama apesinga na saka me moko alobi ye moto akabeli nga alors poni nalobi ne kutu pourquoi pas osinelaki baninga ke yo ozwi ote yayebise nga ndenge napesi yo nazokende mpe kotikela mwasi ya sans souci nazokende kotikela mwasi ya pululu atangi bakombo kaka na vérifie bango nyoto nde na vérifie bazwaki te mais napesaki quand même adresse o coquette apesa ye ntango mwana uti kuna amoni mutu te nabengi coquette telefone esone mutu ayambi te nabenga otoafe esone mutu ayambi te tina ndenge mpe telefone wana ekangami lobi nango ndenge moko nabi bon nabengi mama wana parce que ye mama wana nde mutu abandaki nga nayebi te nabi coquette natini mwana moni ndako ekangama me nga nabengi coquette telefone esone ayambi te naye obenga telefone ekangami yo moko benga ye loba na ye soki biloko yango eza aede biso aya tika te mpa na nga bongo baveve mosusu wa kutu nayebisi mamango soit nga bona ye kobenge lisusu nabenge lisusu alobi na nga mama do yo osolola na ete ngamu nasololaka na mama wana abai na nga napesa biloko na ngamu nakabola biloko napesa soki baofele soki nini nde nayebisaki mama na nga alobi yo olobaki na ye akabola biloko apesa baofele mais mpona kozwa biso tozwi na biso te mais namoni elobeli na ye komi lowa neti akanda na evitaki parce que nalingaka bongo te na evitaki mama ngo aye kotindela ye message ya voice abi coquette kangisa biloko kende kotika epai ya mama mado mais mama wana atindelinga voice wana kangisa biloko nyonso kende kotika epai ya mama mado abenga baninga na ye mpo baya kozwa te epai ya mama mado alors naokai na voice mosusu mama na ye kotindela ye na opesa bino ba voice wana kutu moyen na expliquer eza te po emema molai voice mosusu alobi bon mama nazokaka liloba moko mais carton wana pesa nango su ya kokangama te eza polele ese fungwama deja wana coquette nde atindeli mama na voice wana na ndenge mama ngo azolela koma yo ofungola biloko bakolo biloko nga natindeli ifalo benga bango bazala wana
po bango nde efungama na misu na bango po mama nalobaki na tindi bakoli wana eza na kati ya carton mais oyo ya bino nakangi na tie bakombo donc ese lokola 9 na mwana na biso wana na biso 8 alors biloko mosusu ezalaki kaka na kati ya carton mais libanda ya bakoli oyo yakangaki atiaki bakombo alobi nango eza bajine babasket bapantalon banini biloko ebelebele kaka bafantaisie eza na kati donc wana ezalaki eloko moko mutu na mutu apona boza na bana mutu apona moniki oyo ekoka mwana na ye oyo ekoka mwana na ye bona bozwizwi ezalaki bongo alors banda wana koketi mpe abenganga lisusu te ngalobi te nayebisi bango totika temps lokola tobandaki yango jeudi vendredi samedi dimanche soki biloko eza koketi mpe olinga te ke asambwa akoya kotikela biso ye moko toza mpe bamikolo te toza bamama te akoya nango soki ayaki nango tozwa mais lokola ayaki nango te maki ata ye ayoki na réseaux sociaux mutu nyonso to alingaka kima likambo mutu nyonso aboyaka ngambo mutu nyonso aboyaka soni koketi fale aboya soni wana aboya ngambo vendredi samedi dimanche 3 jours wana ta mosusu tonga tozwa na biso biloko alors tozwi eloko te ti tovandi ya moto azwi koli ya mama ne pa kokete aza te ainforma mpe mutu te ke biloko yango deja ese yawa boya ainforma mutu te nga alobai na nga kaka wakoli na bino moko nakobenga bino tokabola mwa secret alors nayeba ekoli wana te mama wana ayebisi nga boye nasengaka na ye atanga kombo na nga te apesa kaka namonaki ke nga naza veuve na mama 9 enfants mobali akendaka mosala babenga mbamo mobali akufi alors pasi wana nayebi yango kozanga mobali nde nakanisaki nakangisa ta biloko na nga nasomba biloko ezala na ndako na nga naya nango kisasa mpona fungola magasin na ngai alors nakangisaki biloko wana nasunga bandeko na nga oyo baza lokola nga ata na bilamba oyo bango mo balata bapesa mpe bana alors eloko ye kolamusa mama wana eza nini alobi mama de ozela natindela yo baimage namoni blouse moko natielaki yo na kati ya koli wana bakanga natindelaki yo soki valentino ngai yangana nazaka na nga na poto te nayebi nanga makambo wana te ngai so bopesi kaka na lati alors namoni yango na nzoto na ye alati yango atourne nango natali na bi o blouse natiele mwasa sans souci ndenge nini kokete alati nde eloko esaliki nabandela émission mpona zwa su banimero na bino nabenga bino mpona verifie yango monike na bengi alors biso tomoni no tozwi te dès lors que vous allez demander sur les réseaux sociaux, parce que quelqu'un vous solo n'a été fait d'approche n'a pas contacté binoté. En tout cas, koloba penza ke ba proche neza aye moko. Ngana so ni mbala liboso na nga pesa ke adresse. Na ndenge pe bato bakena adresse eloko ezati. Voilà, ngabe na zaki moi expliquer pour la kena coquette na benga parce que ngalo bana yo ba information ndenge zaki tona so ina coquette abi peut-être yo siliki peut-être pour zo ki te na ba ninga mso mam so be ba zo ki lokola moi si ya de pe pour lulu abi les choses qui bloquent na yo na moi si ya ben na ya di ki tambala pe et pas zo ki bloquent na peut-être temps à mon de l'autre tournage pe na éviter na bien prendre été le peu moi na kati ya comédie ba on tourner presque chaque jour parce que mata ya ko moi na tête yo be pe le personne so côté on n'a pas yo zo ki des choses soit qui dans ma monsieur nazoi na osani nga abenganga le 22 décembre jour bloqué comme na wana posa émission koketa abenganga ayebisanga bilo mo eza batindeli yo toma ande ezaka vendredi si je me trompe pas ayebisanga tomona na dimanche biso suba mama depuis wana pe nabengaka ye na bandaka kobenga azoyamba oyamba ti aoyamba te nakuna voice mo natindelaka wana kuna yebi nanga teke ute panani na ngai kukoba te me nalobi kaka po déjà akosenga makambo nayebi pe teke ute panani na pe nayebisinga kokete na na voice yango bilo mo eza ya ngai na bana donc comme toandi koma ja bafete awa yango moni na obenga soki oza reconnaissante ke oza na bilo mo yanga benga ngai mpo okomokanga telefone nazobenga yo ozoyamba te pardon ozoyamba te
so omoni koza na biloko nanga obenga so mpe eza yanga mpe te bon yoka parce que yo nde moto yebi motu atindi biloko yango nga mpe nayebi nanga moto yango atindi biloko yango te moyen mpe na sere mpe eza mpe te donc c'était ça bon banda na banda obenge mpe atinda abanda mpe suko yamba te naye ovanda namoni mwasi moko abengi nga ndenge kaka bakotanga nkombo na ye te makoko na mpe na voice na ye première jour so makoko olimbisanga vraiment naza ndeko na yo makoko bakolimbisa ebebele boyini te omoni natindi biloko mwasi bozwi mais pas nani biloko mpe pas nani wanga je nabosana nanga kutu koli ya décembre wana parce que ezwi temps mingi tu vois donc ezalaki suna motu nanga mpe nde aye koyebisanga nga na yo kaka abengaka nga nga kuna nazali na ide teke akoki kolata ye deja kuna amoni soki nini na bon mpona kosoigne kaka ape motu etenga bino deja abenga ngai c'est vrai mais est-ce que ozwi biloko yango ayebisi nga kaninga ayebisi ngai ozwi nga bino nazwi biloko nakoki ndima teke nazwi eloko nazwi te ntango mosusu eza na eloko moko mabe na kati ntango mosusu eza na eloko moko atiaki ke bozongisela nga sikoso na ndimi ke nazwaki oyo nakozongisela euta na je suis obligé aloba te nazwi te nazwa biloko te koketa oyebiso apesi nga biloko te apesi nga eloko moko te abandela moi je ne sais pas moi ça dadi tosolaki na ye mpe voice eza ye moi ça dadi ayebisi nga ye azwaki robe moko deux blouses foulard sac koketa obaki akabelaki alobi akabeli ye soki na bafantaisie ye mpe kutu ayebisi nga biko yo ozwi nga bi nazwi te me ayebisaki nga ke ntango olongwa awa azoyambala moko epa na yo nga batuka namoni ete bino boyebi ke soki nga nazwi nga mamado ayebi nga so babengi place ya baveve so babandi kaka kobenga nga ye babenga bango nyonso nga babengi sike babengi bino nga azalaka na esprit te ke soki ndeni po eloko so deya babemisi bakopesa ngo baveve ata so bapesi nga na bombi bakopesa nga nyonso te ya bango te ekozonga malamu biso tozwa ndambu tokabo tokozala na congélateur toza na biloko moko na kati mais tokoteka ngo ndenge moko te ube toza na congélateur mais toza na biloko oyo eza na kati eza ndenge moko te bongo na bombela baninga pourkui nga nabengaka siko nayesujizenga me nde nini yo baye kotikela yo obengi baninga te otenga na yebeka ke ndenge abaki olongwa awa mbala moko oyo okozwango mbala moko yango wana nabengaki yo tenga mosalaki mabe nga tobengaki mefabenga bamamado po mamado mpe ntango mosu akoza na posa biloko na ye nga mo wana yebi te ke babilamba oyo ya mama mado deja bamonango na nzoto na ye nga nayebisi ekanga bifo tozala na bomoko mo ndenge nasala so amonika mbala moko nabengaka bino nasinga na bino mpo fosa kokoprome eza te na bosana e après naye kovanda na mama mado abenga koko ozwi kolinga yango koli yango ezokende mate kitako nga amonanga koli te nini yango ote biloko moko batindela ye biso nga koketa abengaka nga le 23 nga abengaka nga le 22 donc abengaka nga ere azozwa biloko wana parce que nayokaka na ndenge azoba na ozela nanu kokoya biloko yango ozela nanu azalaka na agence oui donc nga ese namoni nanga biloko yango te namoni mpe kokete omeka na kobenga nabengaka ye mpe ayambaka ye te naye obenga ye ayambi te leki mpe biso aye koyamba après ntango naye koyoka ke makambo yango sikoyo mama ngo sikoyo akomi kobenga ye moko olela nga kokopi mama pardon abenga nabengi mama donc ozwa biloko yango bapesa bango fausse adresse mosa papa chef akendaki nayebi te mosa papa chef akendaki nayebi te so efe nde nini mais abi nini yango mosa papa chef akei natosoni eza na lokuta binanga zela azongiseli nga bavoice oyo ya ye na mwasa papa chef ndenge azobise ke dute me koko namoni oza jeune mama ke bango zwa courage kende ozwa biloko wana nga sikoyo natuni voice mpe eza natuni so nazwi biloko yango namemango mpa mama mado akabola yango biso abinanga ntuka biloko na nga ezalaki biloko na nga nasala nango boutique eza biloko ebele atindeli nga sikoyo badini ya bakoli yango bacarton nga atindela ye nga nini moza na bacarton affaire
nga biso oka komaki carton mpe kobaluka kombo eza na te est ce que wana oyebaki ke biso ekokoma te mpo alakisa biso kaka atie komba koke atie carton alakisi ngango ke toso mpe na kokete sikoyo benga ye ok nga mpe na yo obenga kokete nde ayo ya mama kokete nde nini bien biloko wana nde nini ote biloko yango ezali eza nango na okama likambo yango ndenge ekomi boye eza nango kanga me nayoki bamama balobi yo otambusi bango otambusi bamama vraiment mpo anini boye ote natambusi bango te bango bakende wapi kokozi yana natuna nabengana moto yango natinde bakende wapi babosaninga bobenga kpak tokati buna rappele namoni ezwi temps ote bakende kuna te me babisiko babima bango pesa yango epa na nga nga naza prêt yoyebisanga place ozali nga na ya kozango mbala moko oloi tokende tozonga sikoyo nga nalingi nakutana na yo ndo memanga place biloko ezali po adresse ozopesa bato bazomona na bango place yango te nga mwana keno eza te biko na obela sikoyo ozobela vraiment ndeni ozwaki engagement ozwa biloko ya bato ebe parce que naoloba ne susu teke mpona nini nango mpesa lokola conseil ozwa engagement ozwa biloko ya bato ebelebele bo biloko eza na kati yo oyebi te mais sikoyo ndeni okende kosundola yango epai ya moko boye okende kosundola pa motu sikoyo soki masolo alobi ya ba 3-4 jours mais sikoyo ozwi yango okesuka pa motu sikoyo so motu wana afungoli yango mo teke bato bakomi ja koloba ke yo ozwi bilamba omoni teke oyo bima na oka lokuta moko boye moyibi na makambo mpo eza biloko ebele oketika mpa moto mosusu mpona tokati wana aye lisusu korappele ngai ye moko nga bipesanga adresse kasi biloko bioke te apesi nga adresse nga na rappele nga atosango opesi nga ezaka baadresse oyo bamama baokende bazokoma te mboka oyo ozotina eza mboka bato bakomaka te kasavu ntango nayebisi ebongo nde akati ezwa kaka ezalaki na ba 15h na bon na okende na ba 15h ote na bana nasala mabana toyokoma ba 19h 18h si je me trompe pas namoni appel na ekoti koko na sambo nini yango lisusu nini yango naopesa su biloko wana te naopesa su biloko wana te tosololaki olengi ozopesa na mpe na voisango ngabi kima buzoba kima yo yebi mboko eza mboka elengi babetaka bamasolo makambo bamoni te bakomisi yango soki ndenge nini kima ngo okopesa te po anio te natali namoni kuna bazolo bakombo na ngai balobilobi balobi banani o mama wana ngabi te mama atali biloko ngabine te kosala erreur wana te baveve bana kanda no makasi po eza na baofele mosusu balataka te or biloko na bango ezali bataki te mpo mbongo eyati bapapa na bango bazalaki te sikoyo mwasi moko boye ayebi biso te aza mosika aza meme pa ndeko ya bapapa bana akaniseli bango alobi atinda mpona baveve na baofele po ye amoni meme bible ezolobaki aza nzambe ya baveve donc azwi kaka part ya bapapa nzambe atindi mani kashe moko ya ye mpe sikoyo yoloba okopesa te kima buzoba na nga voici nabi kima buzoba kolinga ngo te nga nayebi kende oza trop jeune okozanga fiancé te fiancé no afandaka boye amona bamama babandi kotomboka koloba mabe mpona esa kitoko te belle famille nao mpe evandaka emonaka mwasi ngo tolinga tobala bo bandolobaka na ye moyibi bandoloba ne lokuta baloba nimporte quoi nayebi te onini bato bakoloba na monoko na bango oyo kaka ekoki kobima akana mambo ebele ebima ya mabe évite nga azali kutu ndenge aza na ayoki ke na mime akanisa aboyi na ye abenga bibo koko nde nabika wana napesa lisusu te wana apesa ngo mfona asala émission nalakisa babiloko oyo balobi ke ye nga nayibi nga natuni bon sikoyo so osali émission bachemise oyo olataki okozongisa na kati mpo ata ozongisi bachemise wango oyeba kaka ke yango wana deja olobaki na ye ke bakoli eza ya kopanzana kima buzoba ndeko na nga pesaka biloko yango bima na kata baperçu bimi tellement bien dans les réseaux sociaux parce que souvent c'était bino beaucoup c'est les matins pour ça na maman photo tout ça selon ma dégo qui se soit tu explication correcte c'est pas pour comprendre parce que biloko wana maman wana ta matindaki alobaki na ye mokonde azwa yango lobaki te signifié que oyo maman mado na nje yaki bilamba apona ndenge akabolela bino bilamba version na bino kokia mote
En tout cas, version na tolokite. Maman na ba voice ezati. Bozwazwango boyoka. Maman na alobaki bongo te. Ngamo na yebisa kieke, potanga bando so aloko ko répondre ngake yo yebani na ete na moni lokwa mon manquement boy na benda naki. Na tuni kaka ye maman ngo parce que likambo eza ye. Maman Mélanie na otanga kombo parce que choix ezati. Na yebi yebete ma Mélanie. Alobi na mama donga na tindi biloko ana kuta yebisi ngabi nga na yebi te so ikoketa za na orphelinat. Mais na tinda kango po na 8 veuves na de la paix orphelin moko. De la paix na yeba mwana so sa théâtre mais na yeba kuté so za orphelin so mwana mami waso de la paix mwana mami waso yaso ona yeba kuté ke yende de la paix odimi moni siko alors abi ezaki bino ba mama 8 ba veuve 8 na mwana na bino de la paix biloko ezaki ya mutu mususu te na bai pete ke coquette afongola yango na baki ape donc ndenge azwaki alingende abengi bino bofongoli bosali nini bopartager mais na kati ya carton 9 koli oyo ezalaki oyo na komai bakombo eza de la paix mwasi ya papa Doudou, mwasi ya Lokuli, yo moko mama sans souci, mwasi ya papa chef Pululu, Lisala Ngomba, Dadi Kambala. Donc atangi donc na bakombo akomi atindeli ngango eza na téléphone. Alors maman na yebisinga bongo abi ezaki te ke koli ya coquette ezaki pona bino 9 donc toujours ba 8 veuves na mwana na biso parce que mwana mama waso aza mwana na biso donc 9 mwana na biso soki azwaki wana biso to yebite lokwa ngana za na yebika ba numéro ba veuve ndo moni na contactaki ba veuve nde veuve moko kaka ya Dadi Kambala nde alobi no nga aye kotikela nga nde ezaki bon ngai na ngatu na kwa likambo ya adresse ndio olobi ke azaki fausse adresse parce que parce que pouvait olobi otutindaki mwana nani machine akina kutaki porte fermée akutaki moto mama na sokoko alobi ke baseki comme muda jeune olandela mais coquette après comme même adresse wana na éviter comment tu comment dit parce que vous avez adresse wana pas na mon coquette alobi yaka ozwa biloko en plus il y a même souvent maman Gisèle moi c'est papa David il y a quand même un vieux colis est-ce que un vieux colis la même adresse on peut se dire non to hier ouais hier moi avec ticket là non Gisèle a on le va bien bakende ko ticket là e nanda donc il va ticket là ngai tangu apesinga adresse déjà adresse on va pesa kinga ngo na maman Mado le même adresse na voice ba répondaki déjà que na moi sa papa chef alobi akite on ezaki maman Mado mais na kende kuni zate pour adresse au pesinga maman Mado atindaki mwana nuki bayebi kutu ye te ndenge bayebi kombo wana te oyo atindaki bayebi bango te abi ngabi mutu mususu pe atindi akende kuna akomi bayebi kombo ngo te parce que pesa zotina na mboko bato bakoma te wana nga na okili te po bato nyonso bakei bamoni te seke nga mpe so nakei na omona te nga ezaka ke yo moko ozala omemi nga inde yango kasi te na bainde nga na ya mpasi ozali tomemani inde ti place yango nde nake ozwa ngo ole nakende na banda suki kobeta masono ya kozonga ça n'a pas de sens. Mado abengaki ngai mashari kende na losi A32 bakoli na biso eza kuna va ya coquette apesi adresse wana tuna mwasangombololita yabe nakokende nayebi kaka nayoka ezwa koli epe ayebisinga soki okei ozwi obenganga mpona azotinda mwana mpe akende mosu mbula mpe ebandi kobeta nakete na ye okende apres mbula wana sikoyo ye mama to abengi nga lisusu ye mama ngo mpe kuna na poto abengi nga lisusu mama okende nano okende kozwa biloko na bino okende okende nazwi kutu moto nake nakomi na adresse natuni A32 balakisi nga 32 yango na porte rouge nake na porte rouge natuni
toyebi lolita naoluka ma lolita toyebi ye te toyebi kombo wana te mais eza na fi moko akoti na porte wana bakoti sika te kombo ne toyebi te ngai bia wana ezaka ye bapesi nga kitikiti navandi oyo abimi kasi abi nazele ndambo navandi ti ba 20 minutes tomoke ba 17 heures nga natiki biloko na ngai ya moto nabimi nazongi natiki maloba na lupango wana nango ya lobi na ntongo ntango nazongi mpe mama mpe abengi nga mama wana ya poto abengi nga na explike ye mpe nakendeki nakuti ye te nakuti ndako ya kokanga nabengi mpe mama ado nayebisi ye nakuti ndako ya kokanga nakuti ye te me naoke elobi na ntongo ye mpe ayebisi nga oke elobi na ntongo soki ozwi osala nga sini mpo mwana akendeki mpe akomi te akomi me amoni ye te ntongo mpe oyenake makambo na nga nakenda mpe nakebandela kuna koli nabandeli kuna nakomi kuna nakuti porte yango balakisaki nga kolele nakuti mama moko mama naluka mama lolita nayebi ye te nga nde mokolo ntafonga to lupango mobimba natuni porte na porte na porte na 32 eza lokwa mibale moko bazotonga etage eza na chantier moto aza te 32 wana mosusu nde eza na balocataire natuni na porte nyonso bayebi lolita te bayebi kokete te apesa numero tabika leki na nga lolita boluka leki na nga mama sikoyo oyo apoto nde tosola na bengi ngabi omoni te ngabi bayebisi nga bayebi ye te oza numero ya kokete ngabi nazaka na ngo te atindeli nga numero ya kokete nabengi eleka te nabengi ezoleka te ena eso yabi te nga nazongi esala makambo namoni te naye kozonga nde tokomosola tindenga mpe bavoice ye na kokete soki abengi ye na normal boye azoyamba te me na audio azozongisa réponse atindeli nga mpe yango nga mpe tololi na mamado abi mwana mpe akendeki kuna bayebi lolita te totika ndenge tovandi ti lelo asisa ye bakendeki nga ndenge ka mamado alobi le 22 décembre navandi na ndako nazoye apel moko oyebi nga bonjour mama na ngeli bonjour oyebi nga nazali journaliste moko na tourna na yo une fois kuna epa na yo soki ezalaka 13e anniversaire ya vieille oyebi mama moko mama atindeli bino biloko bona kobenga yo to dimanche tosangana na pesa bino tofandi te mikolo eleki nabosani na ngapi lobi awa mama do abengi kende na veni boye okende epai ya journaliste epai kokete apesa yo biloko yango eza na moto oyo atikeli komone lolita sikoyo nalingi nakende mbula ebandi nakete lisusu te ntongo etani natelemi nayebisi nake mwana ngai aza na libala na ye nalangi ngabi tokende mpo yo omema koli mama do alobi il faut basengi bafilme koli wana soki ozwi yango bafilme yango eza na kombo koli na koli eza na kombo toke na mwana tokomi na numero wana te toyebi ye te toke na numero mosusu toyebi ye te tomoni mama moko azosukola bilamba na ngambo totuni ye mama wana alobi lolita bolobi journaliste bokende na lopango wana tokati ti tozongi na lopango wana tokoti fille moko na fenêtre biso tozaki libanda na mwana totuni tozoluka lolita
fi wana azongiseli biso alobi awuti okende kaka sikoyo ake tournage kaka sikoyo kaka okopesa biso nimero na ye tobenga ye papa moko na kati fenetre eza polele ye pa afandi wana papa moko soki papa soki garçon abengi azoganga bobenga mpona nini sikoyo mwana asinyali alobi oyo ezali aza mama na nga veve ya papa dodonga akei nga na insiste apesa biso nimero mwana wana apesi biso nimero bon tokoya lobi tobimi na mwana lere mama do atindeli biso bavoisa ngo ndenge bandi kolekaleka na batelefone eleki mpe na batelefone ya bana oyo bilamba oyo ye alati na tournage bazolakisanga baye kolakisanga mama tali mwana tali mama omoni moto oyo aza kozongiselanga réponse alobi ke akei ake tournage yeyo ti ye nde azali na fenêtre mpo mama yo reconnaissaka bato te okanga biloko ya bato te ye oyo fi oyo aza kozongisa ke akei sika sikoyo na tournage tokutani soki lolita soki kokete me mwana alobi ke ye oyo moto aza kozongisa réponse na kati ya ndako ozali na fenêtre me ngai mbala moko wana na koretenir kaka na koretenir elongi te sikoyo mwana alobi ye oyo te ye oyo donc ye mo coquette asino ke coquette ki tournage ye mo coquette kasi lolita pa tournaka ti donc ye siko mwana amoni lolita na baimage wana oyo alati bilamba oyo alobi ya mama do alobi me ye oyo toza kosola na ye ye oyo toza kosola na ye tozali na biso azali kobatama biso nga kende tinga nozi ya bango bazwazwa bongo akunyana kende maintenant kulanisa mama ekotenga lobi ekokeka lobi ntango ayofana balikoki na réseaux sociaux aopesa su lo wana te bino bamama je pense que lokwa kozalaka toujours uni oyoki message wana olobaki olobi na mokolo moto asendaki bilamba nini pardon nga nalingaka te likambo oyo nalobi te panza mpo bino mpe boza boye panzana nanga naloba oyo eza juste nayeba kosamba nango abi te kaopesa te libela alobaki na nga boye koko nde nasambo na opesa lisusu te nga toni opesa lisusu te libela abi te ifo asala émission abadeprouve biso na biloko eza na kati na kolia moko na moko ya mwasi adadi kamba deja azwaki etikali lokola 8 oyo babi ezalaki ya 9 personnes donc mwasi adadi kamba azwaki seke etikali 8 aprouve biso ya bakoli moko bakombo na biso et le reste oyo etikalaki wana akopesa nyonso donc opesa biloko nyonso tumbala moko mais il faut asala nano émission aprouve biso nde makambo oyo epanzani oyo aza po aprouve biso ke azwi na ye eloko ya motu te yango natunaki nga parceke bachemise oyo olati wana o mama namoni akosi ozongisa mama do bachemise wana ye ayebisanga kaka ke makambo oyo nanu ye mpe fasa nano émission alakisa bato biloko batindeli biso ke azwi na ye mpe nsima aopesa walinda question moko olobaki oyo bambeleki na réseaux sociaux ke biloko mosusu koti balapesa bango mpona ziba explication ye moko okete biloko bengi na telefone na biloko nde batileli biloko plus oyo alati na nzoto wana eza biloko oyo ye moko mokolo bakolaki kokete bilamba ya mama wana eza oyo akomi bakome mosusu bilamba eza wana ye moko mpona okosepela nango olata yango nga na kambaki bilamba okokete alati eza bilamba ya mama mabi ozokambusa nga na kote wana est ce que maman ngo bino boyebi te po azasola mingi na kokete est ce que batie bino na trouble te parce que na moi bafoto mosusu koketa bimisi akendaki kofelina ntina ye la nayebi te po etuku ya bato yeba bamoto eklase biso na makambo oyabi ke apesaki bino soi-disant eza na bakombo koketa mingi apesaki ye apona do oyo esepelisa ye azwa
C'est ça. Bon kasi ngape omoni ngape tana yoki bongo. Wana nakati mwana batia sala. Ngata na yoki bongo ke mama wana alobaki nanga na pesa bino ya bino o bakoma. Alors o mususu wana ya wana mona ilikuwa sasa ilikuwa mata. Na tikaki na yebisi mama wana. En tout cas solola na koketi ye moko. Azwa biloko o ya biso aya kopesa biso. Vous comprenez? Nde mama ngo pe alobaki ke kanga ya a répondre mama ke carton na pesa su mobimba te. Ba fo se zali bo Hollanda. Carton eza su mobimba te. Ayebisi mama wana. Bon, biso na carton eza la mobimba. Ne eza la mobimba te biso toza na magie te. To yebi pete ke batindela ki biso biloko. Koketi nde mobengi. Mais ko benga na décembre. Ko banda décembre wana soki le 22 le 23 to sangisi 2 jours. Abenga mutu moko lisusu te. Pona ko yeba yango na février awa. Mama wana nde ye moko mukolo biloko nde aye ko benga biso. Biso soki mama na pete nde to yebi pete ke biso batindela ki biso biloko. Alors mama wana ye moko nde aye ko benga moko na moko. Ke biloko na bino na tinda keske na zwaki ngai na yebisinga ke place na fungwami po na moni o na tiaki na kati ya koli na ona mbalaki na moni yango alacha komosana nango théâtre na biloko mususu atiaki soki en frag azolakisa mwana mobali moko soki azali mobali na ye ponga bina na telefone ndenge foni net mwana mobali yango alachi yango bon wana na yebi te soki na wana na yebi te non te biloko oyo batindaki ta mosusu mo ndenge alobi ke ape na problème ya miso papa Serge aza na kati te non alobi fille moko non Gisèle balobi fille moko nde azalaki wana moto alataki chemise moko ya carré eza ya mama ya mandolina donc eza papa Serge te ye alobi boyoki mpe mandolina ndenge alobi ke aza mpe na problème ya misu donc balobi papa Serge te fille moko azalaki wana pembeni ngai nayebi na ngati alobi kaka motu moko balati susu ensemble moko wana ezalaki mpe kaka na kati ya carton wana na kati ya koli na ngati oyo alobaki donc ye mpo na ye alobi ke ngai natindaki apesa bino mais nalobaki te atanga nkombo na ngai mpe te boyeba ngai te bomona kaka ke ngai nasali don moko songolo alors naye kolamuka ntango namoni Coquette akomi kotourne na bilamba oyo ezalaki na kati ya koli ya Mamadou ozo comprendre donc eza ndenge wana boyoka ba voice biso toza na magie te mage appel na ye asalaka na décembre ke bakoli na bino eza nga ole abengi nga abika Mamadou koli moko eza awa loba bon koli moko eza awa mais na benga bino dimanche mo boye to ya poto kabola ta secret alors na yeba ete koli yango tamu zo kokoza na mbongo tamu zo kokoza soki nini na yeba kite ezani mutama bengi bo na zelaka appel ya Coquette na nde to komi février na mona appel ya Coquette te mutu aye kobenga nde mama wana po amoni bilamba na ye Coquette alacha o jouer na wana mama wana ngape tamu na moni ke Coquette asai lokola mama do yo muto solola na ye te ngam na solola na ye na mono bilo mo lokwa bien te na zongeli ka ye mama wana parce que ye nda informer ke biloko na biso ya ti mama na bengi Coquette ndenge solobela wana nga moni yo mo solola ni yokolo biloko aya utikango moi c'est à qui va habiter le soit qui on ne pas expliquer son parce que dit ko ko lo di awa ke bilo wana ko tala bi ke te ke ba ti le yo ka kabela ki no akabeli yo non ezela nanu te koko alobi te ke babaki bakabeli non donc ba bien parce tozali sango epanza na makasi nalingaka nanga tokende nango ye eloko nga asoli na Gisèle nga Gisèle nde nozwi abi ya koko nazwi robe moko soki na deux blouses na mwa bilo mo ayebisa yenga mais sac nde Coquette alobi akabelaki nga sac Coquette alobi te akabela biloko nyonso alobaki kaka na sac c'est tout
kokete benga kinga ngapi na yeba kite makamba biloko batile kokete benga alibina nga mama Giselle ozawa tingale expliquer pe place na zo bonga iso kutana tukutani te ayo benga nga lobi nango nde ayo bisango zap de pesa tika na talaki ye apesinga kolina ya apesinga kolina abina nga te sala vote koloba mama wana ojili tukanga pe foto mama wana amona biloko oyo mama to nayebaki ete nayokaki kaka sonde mama mado abengaka nga binanga biloko na biso batindeli biso maa kokopa abengaki nga na ndoko oyeba sikote biloko yango uti wapi nayebi mpe moto atindi yango pete naseka mama merci na koli otindeli nga nayebaki nanga te uti wapi ebandelaki ndenge nini na jongo na janvier Vous avez réponse à maman? Eh, na donné réponse de moi, c'est le cas. Je dis maman merci. Na dit maman merci. Sinon, il y a t-il des limites? Voilà. Alors quand moi continue les réseaux sociaux, quand même ça on vient à côté parce que pour le bailler déjà bénéficier à vidéo pour y aller. Au lieu on vient à y pour passer télé dans ma commune ça on vient à mutu na y quoi. Au lieu bio à même de colis. Quand on continue les réseaux sociaux, au lieu on se l'année déjà on a solennité pour la zone de pocket na numéro pocket voilà bengi la wana pocket abenga anga na côté numéro na déjà ka bengi on ka bengi numéro mais le quoi na te pour ba banda pana bango bonga na iba histoire wana te uzomona kotanga bengi nga na ibitanga lobi na ngazo ya pana bango te ke kosila ni na bango bango de bayeba ki place biloko ne utaki bando sola bayeba ki déjà makambo ko nga na okama kama badazo ibisanga abina nga biloko bango bazuite comme mbana mo kolini zaki ambale to no mbale bon kolini nga ezaki ya mbala ki on met ezaki na nino bakanga wana ezaki ofungwa iloko bakangela scotch wande ende bakangela ki on place ezaki ka ofungwa bongo na jipe ena kombo na kolini zaki na kombo teki bakomba lobi teki bakombo nyoso na ikolo na moni kombo na nga pesinga na jipe photo bakangi photo ngape na seli post na sendi mama na merci ngape na yebika nde na senga merci ka kotinda pe ba voice nyonso ya bato na ba photo wana pa mama wana biloko nini ezaki na kati ya kolina nga biloko ezali na kati mama ngo pe na abenga yenga tuna yengo zoti biloko nini esikaki na bina zui robe moko na zui na elamba moko ya foulard na moko ezaki ya buka mapeka na foulard na zui na biloko matoi na kati message au consommer que va kabela ki oye moko kokete vraiment bon kokete abaki ya pesinga sac na continue ndenga yeta bia nga sac na peso lokwa yango le sac ya kabela alors par moment le premier bien salobi on se dit que le kokete ça nous vient appliquer que avant que ça bino biloko pour ça non émission bien aujourd'hui on est bon bonanga na koloba boye omoni mutu na mokili po tambola malamu fo ozala toujours sembo po biloko wana eyaki le 22 décembre makambo ebimaki te kokete aza na bandeko ata soki maladi ekweyisaki na ndimi te ke banda le 22 décembre wana kokete asolola na telefone te na ndimi te parce que banda le 22 décembre abenga mutu te ke ya kozwa biloko tokomi lelo février makambo ko mobimake alataki ye moko palobi ka panzaki déjà carton eyaki pona kombo na yo te pona kombo ya baveve tango déjà sa panzaki na ndimi na nga te ke eloko moko ya malonga ekozala lisusu pona nga eza problème na ye na veve o wana parce que ezaki dépense na biso te mbongo esomba bilamba ezaki ya veve wana koli mutu akangaki afuti agence ezaki ka veve wana alors kokete ausila na kaka na mama wana parce que biso pe toyebi na biso te tosali ka émission pona mibali na biso na badate na bango ndenge ekokaki comme d'habitude ezalaka bongo po na loba yango tozalaka basi ya baenseignant te nde toloba yango tozalaka yo ya biso elekaka kaka fo botala yango partout eza bongo mokili mobimba tolobi mama asengaki toloba soki tozwaki biloko mama wana mpena insistaki bosala émission boloba soki po alobaki mwana na moni ete akomosakana na ngai bosala émission boloba soki bozwaki
alors biso ye ope bomoni biso eza mwasa mundwere ayete na sina expliquer bino ko mwana beli azwi biloko te Zizel pe ye oyo azwaki ya ye na kati bomoni boyoki pe ndenge alobi mais ndenge tovandi ya biso nyonso tu moto azwi biloko aza te alors soki ye alobi asala nanu émission bongo nsima ya kopesa biloko wana etali biso te ye nde akoyeba biso etali biso te biso mpe toyeba eteke bakotindela biso biloko motindo biloko mpe motindi biloko basola kaka na ye alors ekomi sikoyo likambo ya ye na kolo biloko ndenge kolo biloko adeside ndenge akosala soki akobalola soki nini soki alobaki biloko na nga zongisa na poto kaka ye soki alobaki ekomisa biloko parce que kokomisa na sa asengaki yango déjà avant mpo na biso to ekomi te atindi biso boloba parce que nakomomona yango baje ezolekela ye na pike crise to nini biloko na ngai ebele bongo mais biso tomona biloko te tozala place mpe ekomela te alors ndenge eza wana nakopesa kaka conseil moko moni mutu kotambola so ozotambola na mokili ofo oyeba ndeni ya otambola nga naza napesika exemple moko mama moko aza na poto na Paris apesaka nga confiance toyebani te kaka na mongongo mo nde tosolola na telefone totika kosolola ni kutu na whatsapp te abi alinga biloko wana te tosolola ata na whatsapp ata mokolo mo te na normal abana ntina mbongo alobi bandeko na nga moi des autres eza mama do eske nakopesa confiance na ntina mbongo na confie mutu moko so mbongo wana ye opesaka mpo bakabola na famille na po papa na biso abelaka bakoyeleki azomona mbongo te mwana mwasi wana aotina mbongo epa na nga nabengaka garçon wana soki ka mbongo wana ye nabengi garçon wana aowuta njili aoya azwi nabi oyo yakengani ake nango apesi papa mwana mwasi so aza mbongo te aosenga ngali ya msu mama do avant bafuta biso lukelanga mutu kuna adefisanga nga na banda kodefa mbongo epa garçon mona mesana nani na lemba ya changer na odefa ata 300 ata combien na defi na pesi na famille na bango mukola otinda na zone seli garçon mutu mo pe na Allemagne même no wazuluka téléphone no wazana mbongo te no tina pesa ba nièce na otinda me na mona eboye te ngai na pesa bato na mbongo moni mokili bonga bongo wana eza conseil na opesa na mutu mo te na opesa neti na bato ebele po conseil ato te mwana so pe mutu azangi na litoire oyo kalekaki asali nini akangi alors mokili tosalaka mabe te tolingaka tosala bolamu oyo nalobi ye alobi ke akoya nango ke asala nano émission kasi ntango azosala émission ezalaka aboye te ngai oyo naosala émission nalobi biloko na bango yango nasalaki nango eloko te me neti ngama do so namoni ngo ke eza bafongolaki nayeba bascotch wana ya poto nde ekangaka so namoni ke bafongola na ozwa te parce que nazali mpe na posa biloko te neti nga mpo na nga na part na nga eke namoni yango eza déjà touché na ozwa te en tout cas tu eza touché na nga mpo na nga selo nga mama moko mutu ya mutalo bapo toyaki mutu ya mutaza nayebi te eloko eyaki depuis décembre abenga ngai nazobenga yo dimanche kokuka naye bozwa banda wana mpe nabosana bango bakangi dati ngai nabosana kuna dati wana décembre ezali dati sikoyo lelo nakoyeba nini eza na kati ya koli mpona kende bozwa nayebi te epuis mama wana alobi eloko moko nayebi te eloko nini ye alingaki kosala na biloko wana po ezwa temps ebele parce que kobela na ye ezalaki ya okota hôpital te nayebi ke tant aussi c'est émission oya na bavese baolela bofele baolela na bafamille na biso ya afrika soki mama aboti mokie ezala ba 5 sikoyo so natali na 9 mama wana seke bana baboza ata ba 45 po kokete na 45 orphelin balelaka na nkombo na yo nga na omona oza trop jeune epesinga mpasi me nga napesanga o conscience
nayebi ke so osisi kosala émission oya nango so eza nango nde mama do alobi so eza nango kaka ya okanga mama do ozwana ye bato baozwana bango so eza nango ya kofungola ata mosusu bato baobanga bayebi te tofokanga maye nango menga tombola bato eza nango ebele bongo nde nalati boye nalati biloko eutaki pa coquette na tolati biso nyonso moto ayi moto akalaka aza te soki okoya nango soki mpo okoya nango te yo kaka bon ngwanzo ya bato ezali tombola bato ezali marché mongo kwa tombola ezali kato ezali vraiment ata oyino nango te eza nango ndenge moko fami eza kaka toechange oyoki nga tozoreve naa na confiance na ye aoya nango déjà eyaki comme déjà kuna euti aéroport euti France ekomi atikozwa na biso mpenza bien abibino bamama bolelelaka ye bosengaka ye bambongo bino bamama na bisika nini yango tosenga osengaka senga bambongo akabilaka pe bino mpe tokutanaka bisika amoni kona tuma ingative mo boya envers ye bino bakabilaka bino mais makambo nini mumimele lokola soki neti ndenge nini nayebi te nimero na toyebi te esika vanda toyebi te toza ebele moni paveve ezaka ya biso te toza ebele tokoloba teke balelelaka ye toyebi te ntango mosusu eza na bamosusu balelelaka ye me motu lokolanga numero nde kutuna nango nasala na émission mais soki nakutani na eboye na nzela ntuka ntango mosusu nakoyeba ete bon mpona kolelela ye neti ngai ka nde nalobi nayebi coquette na théâtre mais mpona émission kosala ni mbala liboso émission kaka ya mwana mbala moko likambo wana ya kolelela wana nga mpe nalandaki basengaka ye ana ndako nzala tout ça nayebi te nde ka mama alobi toza baveve ebele me biso oyo tozawa toye mpona likambo ya biloko oyo batindaki toye mingi mpona likambo batindaki mpe kombo akokete mpo ye nde moto ayambaki koli fo ayeba eloko wana avant aloba nano makambo ebelebele ozo comprendre ntango bamama baotanga kokete baotanga mama Mélanie motindi biloko moyambi biloko kokete alors kombo wana mibale ntango ezotanga na moto atindi na yo moto oyambaki kombo netanga mipamba te parce que ayambaki mpe azoreconnaitre ke ayambaki alors pesa bakolo biloko opesi te ntango yo opesi te mokili oloba nini mokili bakokalifio na ndenge nyonso me neti nga so eza ngai nitamaka maboyi nakomikitisa na ngai nakoisolola na mama wana mingi nakomikitisa po osolaka na kolo biloko ata lelo oyo kuna obakisana ndenge nini me kolo biloko moto azomona na mpasi ya biloko na ye oyo atindaki bato oyo atindelaki bazwi te sikoyo biso neti ngabo ngape moto batindeli biloko namoni yango mpe te esanga na mpasi te parceke namoni yango te me mpasi na ngai eza ya veve wana ozo comprendre naoyokela nde veve wana mawa parceke atindi biloko na olobo moni bato oyo le mosusu tosalaka baémission bomonaka tosali émission totiaka banimero na biso totindaka te topesaka banimero alors pourquoi pas nde totindaka banimero bongo so olobi ke nasangisa par exemple parce que kotinda ndamu le mosu ekozala mpasi ozwi parmi baveve wana olandaki émission na bango ozwi nimero na ye obengi ye otia en contact le mosu na agence zela nasilisa opesi parce que eza ya biso po wana ekomi ezalaki kokete akabola bato soki baofeline soki nini mutu mpe akondima na minute oyo toyebi te soki mpe ezalaki bongo so ezalaki bongo te nayebi te alors tokotala soki mama oye mo mpa osala émission nazoka soki mpe asalaki déjà bato mpe balandi ye tout ça alors lokola eza bongo mwana na biso lokola ndima eke nazwaki biso mpe bamama toza témoignage monene parce que toza na bon moi tozwi biloko na maboko na ye te alors eza likambo asolola na mama wana po mokili ebalolango kaka ndenge ebele ebalolango ndenge ebele bote obien lelo toloba maloba mabe obo mwana boye te tolimbisi soki alingi apesi biso soki alingi te alati aza mwana eza kitoko
toboyi na biso te tokolobele maloba mabe te soki tozwaki biloko lokola tozwaki te asengi ifo toloba parce que ye mpe eza pele ya mosusu mwa bato mosusu nde bayoka elobela bato nde pele mosusu baoloba na ye eye mama ngo boye asengi vraiment oyo eza kwa kosambwisa boloba soki bozwaki yango nde touti oloba tozwaki te mpo na nga namoni yango te namona koli te nasatandaki mpe nango te alors eza likambo ye nde aswani kaka na mama ngo atindaki ye biloko parce que soki ezalaki eloko moko boye koketa ye na ndako na nga azwi ake nango wana eza nde ye mosusu mais wana batindini ye mpe ka moto ayambaki yango ye mpe ka moto amonaki alors toza na problème na ye te asibongisa na mama wana situ nga vraiment naza na problème akokete wana est ce que bio ezalaki na kati na ye bien tozala nano na problème te poso aye na problème nga naleka na émission na ye te na biloko mpe kokete naza nga na problème na yo te mais seke galerie mongo eza nango nde naza mpe boye eza nango biloko oyo eyaki nango te donc namoni ntina nini nakokanga kanda te na biloko kutu nayebi na nga te namoni kutu mpe te eza likambo akanda te na nakanda te so omoni nga naleki eza juste mpo basalaki appel na bamama nyonso tout ke oyo biloko na ye ezali so amonani te omona bien te nga déjà fifika 14 déjà ebisa ye nga bikoko obengi bakoli na mpe tuke bakoli biloko ezali boye nde naza boye ezobi mpe naota ye kozwa biloko epa rachel mokomene auti ozonga kutu naotozwa biloko epa mwasa papa adrien mangasa naotozwa biloko nanga pa rachel mokomene na biloko eyaka yaka nango mais conseil eza kaka ke mbala nsima vraiment kosala iloko ezali te parce que mama wana ayebi yo te atiki bato ebele apesi yo confiance ocomprendre lelo apesi yo bilamba loba koloba noki ezwa contener wana okabola loba okuna koloba noki nangi nasomba lopango moko ta mosusu na okita te sombelanga mais ata soki asali yango te soki deja osalaki monika nde sango ekei na ndenge biloko emonani te so tobenga yango omeli soki tobenga yango nde nayebi te ndenge moko mpe soki mpo okabolaki yango sango mpe ngai kaka kokende mokili bango ezala mibale sango mpe kaka ngai kokende ke bango va ate asali bien donc no opesa confiance ongai kotuta mitema bato mosusu ke lelo so yanga asala problème yaka a partir kaka likambo oyo osali lelo na po basoki oza na fiancé so aza moto neti abanga mingi akobanga biloko ya bamama ebele oyo na baorphelin soki 45 oyo ameli abangi bango te bongonga makambo ekobeba belle famille mpe mosusu bazala badiembelaka kaka na likambo boye ata bozala na bino bien mais so alingi adiembela akokaka place moko mpe adiembeli moni te ke makambo ebele ebebi donc mpo na ngai vraiment kolemba te mama wana mokili esama liloba avant ozwa biloko wana bosololaka ndenge mpe makambo esalami mpe mpo na ngai na koloba na yo kaka ke zonga kaka epa mamango benga kaka mamango bosolola déjà mabe eye bosolanga mamango soki koraisonne ke après émission ozosala oya otika biloko yo soki mpo omoni ke ndenge olobai nanga ke ndenge osala mpo soki ndenge nini yo kaka me nga na na kanda na yo te tokoza mpe na kanda te mpo tomonani kaka na makambo kozonga mboka ndenge nini ango na mboka mosika nazonga ndenge kani tumbanela ah ouais ça c'est la bonne musique Denise écoutez-moi ça tumbanela Lodi Mataba Elenya Mbonda Ndende na Verviers Linda na japonaise Lukombo de Putu Achiko Mulele Maapoline Nzongo ministre à Château Rouge José Namorepa Bakala de Akuba
Ani Menga olingi basala suka kitoko kende na Château Rouge epai ya Lidi Dior Vanga Tokodi de Genève Yasa Mangwana oyoki leki no zimba Zimbabwe elenge zanga lipasa